Dieu, bonjour. Merci Seigneur Jésus pour me saluer nous en beloko 5 sur la mokolo lelo. Merci peuple de Dieu to kutana sur une émission na biso ya tango ekoki. Et mission biso to intisila mon agent 4h23. Donc tango ekoki. To intisila mon agent 4h23 na utukoloba. Tango ekoki. L'air vient. Elle est déjà venue, que les vrais adorateurs adoreront le Dieu en esprit et en vérité. Tango ekoki. Na linga to bolo bake. Kasi tango ekoki. Esi pe ekoki. Ba sambeli ya solo bako sambela tata kati na motema pe na ndenge ya bosolo. Wana sikola linga na ndeba babe bongo. Tango ekoki. Ngai na yo to telema. Tango ekoki to leli mingi, tango ekoki to seka. Malade tungisi biso mingi. Tango ekoki to zwa guérison. Ba question eleki biso ebele. Tango ekoki to zwa ba réponse. Ba problème eleki nga na yo ebele. Menga lelo na yo ebisa yo message na eli yo tango ekoki to telema. Tango ekoki ba problème na biso to zwa solution. Tango solution c'est ekoki. Tango ba problème peleki mingi. Faut leka. Ba bi ba vrais adorateurs, to zo ko adorer Nzambe na esprit et na vérité. O vanda ka ko lela te. Tango ekoki to telema. Yango tika to bonde la momuke, to bonde la momuke pour na kombana émission na biso, pour na kobanda masolo na biso to solo la biso na bino tango ekoki. Merci Seigneur Jésus, na kumisi, na remercier lisusu yo Nzambe. Seigneur, sois élevé dans nos vies, sois élevé dans la vie de l'église, de nos églises, sois élevé dans la vie de mes sœurs et frères. Sois élevé dans la vie de ma famille, Seigneur. Kolo to mama na yo lisusu kolo na iko remercier yo lisusu za mettre circonstance pe attend. Na tango yo nde mutu sangisi biso nesika opona ko solo la lisusu masolo na biso to solo la. Seigneur, na tiki esika oyo nyoso circonférence oyo na maboko na yo. Kolo na nga ezala inonde na makila na yo. Seigneur, ana zelo kote liboso na yo. Na yebi pe koloba te. Kolo nga na za Moïse. Kasi yo zala Aaron. Esiko nga na okoka koloba te. Ya solo Nzambe yo loba nesika nanga. Yo soufflenga. Yo pesanga oyo koute pa na yo. Yawe oyo nga na oloba. Ezala te oyo nga mona lobi. Kasi ezala oyo te kati nanga pona kubeni peuple de Dieu. Oh kolona remercie yo lisusu. Na kumisi monene na yo. Na kati andako ya bibiso. Na kati studio ya bibiso. Pona kukumisa monene na yo. Pona kutombola ngwende ya bokonzi na yo. Oza malamu moko akokanisa na yo. Asate tie. Oh, kolo kumama na yo, kolo na tango oyo, totiki masolo na biso to solo na mapoko na yo, kolo yonde bakisi la biso esi kezanga ki yo kokisi la biso na monene na nous te prions ici. Amen. Na tango to koti solo na masolo na biso to ko solo la. To lobi ke thème na biso, to na thème na thème moko eza mokie, eza monene penza te. Mais ya kilo. Thème na biso ye danger ya colère na vie ya ba chrétien. Bon, na yebite, ils ont l'avantage, la bâtiment soit comme on a quand des avantages. Mais les avantages, il y a quand des années, les avantages, quand il y a silica. Et elle est soumo, to, ils ont les soumotés, to, ils ont normal. Quand là, ils ont des avantages, la biso, to, ils ont l'avantage, la biso. Et en gros, si ko to yé pour te expliquer mon moukié kanda, tu es quand ma solo l'episode de solo la ka, il y a mon corps. Tu es solo la kanda va définir en haut un peu partout. Ma place est belé, kanda, définition à kanda. Ah bon, la colère est un esprit de dispute, déplaisant à Dieu, mais cela rend aussi la prière difficile. Tu connais pas ça? Par le kanda, est un esprit de dispute, déplaisant à Dieu. Donc, ils ont ces personnes embêtées. Donc, ils ont embêtées. Mais cela rend aussi la prière difficile. Talaka o sambela. Sikoyo. Talaka o sambela. Yum tozo sambela.
ozana kanda. Prière est comme difficile. Donc, prière moyen nzamba yoka yo. Ezate. Tout ça prière na kanda. Moyen nzamba yoka biso. Ezate. Tout ça prière na kanda. Moyen makambu na biso fongwama. Ezate. Tout ça la prière. Mais na kata motema na biso tozana ni. Tala ba biso la colère est un esprit de dispute, de plaisance à Dieu. Mais cela rend aussi la prière difficile. Donc, balobi ke ezope sa prière kilo. Yo tous beaucoup tine sika. Beaucoup tine sika. Bozo sambela. Beaucoup tine sika. Bozo sambela. Bozo sambela balobi ke eska mokotomi bale basangani na zakati na bino. Mais balo biso tozo la ngona bongo ba biso soki tozana commun accord. Oya zo sambela za na kanda ya kingandi. O kuna za pe na kanda ya mutu. Susumeto vandi to sangani tozo sambela. Kuna tozo solution tozo. Donc tozo senge belé. Bana to bana kovana na église tozo lela. Tozo solution ba problème na bisote. Tozo ba réponse na ba question na bisote tozo ko tuna nzambe te. To ekolela nzambe zo sambela. La ko zo sambela ke église ovandi na kiti. Ozo kanela mutu moko boye, oza na kanda na ye. Mutu moko boye lobi na ye ke na lobi saka yo te vi na nga mobima. Tina liwa. Te, foto loba ngo bien, foto précisaka. Toko loba na kate tina bifelo. Po soki o kagiri mutu kanda, oso loba toza kanda mutu. To yozo ko satanda ni yo kota lola yende mutu fatika. Biso na yo, ngai na yo, to keli felo. Donc foto tika to longole loko ezakana. So totali na kata Bible. Kande ko stopper pe destiné na yo. Kanda pe ko zangisa yo destiné ko koma na destiné na yo. So totali nos aînés na kata Bible. Tala Moïse. Tala Kanda. Ayaki na Kanda to tellement fou les autres poustiller. Il ko ça les athées azo comprendre te au peuple nino. Azo Kanda. L'ensemble mbala moko abise ke Moïse loba tellement zaki déjà na Kanda aye abeti. Tala sort. Babise babite au kota na terre promise. Likolo Kanda. Likolo ka sili kaki. Tala siko Kanda me tala eloka mutu ezangisi. Tala pasi oyo tala risque Moïse azwaki ya kota na kati ya Egypte. Ya kota pena na kusala face na Pharaon pour kobisa bana Egypte bana ya Israël na kati Egypte. Na boumba. Et là, on se mission sur ma pesa abisso. Et soit au monde, on l'a tous autant, histoire. Et mais ça, les choses facilité. Et si on koti, au coli, tala no biso, ngana yo. To ben taka to ben sabana na bisasa. Moi na yena katandako, boko li ofutele ticket yena katandako. Ah bien, bozo vanda. D'un coup, à se rebeller. À siliki akei. À siliki akei. Oyo kake moni bakamana ngana balinga kuti tande ba otonga yo oyo kisiko mwana na oyo bengisa ki na kacha bana batu wana bazotonga talaka de sala biso mais biso le to lo ba on peut po isa avantage na biso mais tala eloko esala ki Pharaon pour Moïse a risqué eska bo vandi ba laisser bien talaka buta ko esa lo ka biso na Afrique ko koli na ndaka ya mobutu akata ndaka roi. Dis-le que c'est bien pour naïe ma camionneuse. Mais les rébellions, il y a quel risque? Pharaon yo kaboye, et ça Moïse on a beaucoup l'inanda. T'as la risque Moïse azwaki. Tia lo wana bango kati la mer rouge. Tia comme la bango sika comme ina bango wana. Mais t'as la retour à donc c'est azu kanda. Mais ce qu'on kanda oya azwaki. Ta Moïse a olbi na Nzambe. Nzambe so bango ba kota te. So oh peuple autre malam penga pe na kota na ngati. Hein? T'as la ba risque abanda ozo. Mais là, il a comment qui est donc comme fistré. Là, bah on dit qu'on le banne. Mais people, à Calais c'est ce qu'on risque à tuer na baninios. À Kanda. Mais là, ce qu'on zamba yaki. Aïe c'est que Moïse loba est abeti. Tout le monde colère risque. Nzamba binega au côté tel provisité. Na pète. Asangi nini le colère abat. Faut que ma peine à foule. Pour les appeler na biso. Pour les appeler biso peut toujours Kanda. Foto yé bakango Kanda et bongisa eloko te. Kanda eza ba dégâts ebele na bon moyen na biso. Ko silika toko koloba pe te Jésus pe asilikaki. C'est ça asilikaki. Obi kante se kande ko malisu. Kande ezali sentiment. Nyoso ila abiso. Eza sentiment neto sekaka, neto sala nyoso to sentiment wana.
Et là, je sais pas quoi kande yak. Mais kande koma alisumu, tango vandi, okumu ko linga bulo, okumu ko kanisa. Moni jeza yaki, ayebo, jeza sala lisumu te. Donc asala lisumu te. Asala lisumu te, asala tape lisumu te, atika la pe ko sala lisumu te. Eza kaye. Ayebo akuti nanda kuna ya tata na ye ba komisa ngo wendi. Asiliki apandi ba mesa apandi ba biloko nyoso to kanda. Kanda pandi biloko nyoso to esili. Tika ki na motema te. Problème na biso ezali yake. Soko zoni problème na motolelo, otikali na mona motema. La otikali na motema. Ale diable pa ye, likola kanda na ya vandi. Akomi ko ye bisayo, tala ndenge ezali boye, tala sali boye, tala lobino boye. Omoni te ka lekile. Omoni te ke tala, amoneli yo. Omoni ta kitisi yo. Ale yo siko komo linga bulu, komo lingele mutu ara bulu. Ate na ozwaye. Premier jour, deuxième, un mois, 2 mois. O bufandi kane loko wana na kata motema. Oso zela ka ke mukolo na ozwa occasion na opesela. Eza dini na bana nzambe te. Bible zo te ya biso ke. Soko za na kanda. C'est là tout temps na nini na nini pour que dans le proverbe 14:29 bon biso celui qui est là à la colère fait preuve d'une grande intelligence, tandis que celui qui s'énerve facilement proclame sa folie. Est-ce que tu comprends le quoi? Dans Proverbe 14:29. Balobi, celui qui est là à la colère fait preuve d'une grande intelligence. Tandis que celui qui s'énerve facile proclame sa folie. Tout le temps on a l'ingard. Bon, on a en français, tout le temps on a l'ingard. Balobi ke moto oyo asilika ka noki te azali moto ya mayele penza. Kasi moto oyo asilikaka noki ami monisaka buzoba na ye. Kompone bilo mbalende eloba. Moto oyo asilikaka noki te azali moto ya mayele penza. Kasi moto oyo asilikaka noki amonisaka buzoba na ye. Tala ba oyebisa biso kanda eza buzoba. Silika briske, chrétien émotionnel. Émotion est likambo koyo sans discernement, sans critique à histoire. Quand même là on se koya pour nani muto akolo bananga boy. Pour nani ko sa mbala moko direct ko seleki. Ta bible c'est biso ke muto asilika direct azazoba. Alex a fait buzoba na ye. Donc bazo comparer que muto asilikara den azazoba. Isa sko ngana yo. Est-ce que to ko linga to zala to tarder kanda. Mais pour nanga neti nga mo personnellement na silika pe na mo arrêta. Mais là, et komaka. Et il y a comme un lemme. Mais là, et komaka. Et ça a toujours kanda. Et ça a toujours na ba dégâts. Kanda est bien te. Ngana yo, tout ti kamamba kanda. Kanda est beauté la kanda yo lote. Kanda est kosunga ngana yo te. Ma sœur, mon frère, to longole loko kanda. Mutu niyo soto, amituna. Ngai na yo. De la vandia, to mituna. Et là, on est kande sala na bomo inanga. Mutu na mutu ayebi. Si to koma o to komyo. To koma na âge to komyo. Mutu na moko sœur, frère, équipé te. Tout âge. To yeba. Et là, on est kande sala kati na bomo ina. Biso. Osala kanda. O vandi na kanda wana balobi bien. Na efezi bazo yebisa biso ke. Mutu ekuta ona kanda wana te. Mutu ekuta yo na kanda te. Soki yo sikoyo la yo silikaka. Ngana yo leto silikaka. Ngape na milongoli te. Leto silikaka. Est-ce que to silisa ho mutu ya okuta biso te? To lala nango. Ti to lala kanango. Ti lobi na tongo. Ti lobi okuna ti lobi na ti mkoloko okuta na mutu wana. Mutu wana pesi okanda. Soki omoni ke mutu wana pesi okanda. Tant mususu yo a offensé yo. Mais yo pe. Na bonzambe de tobi tozo sambela. Tele mapusa ne pa na ye. La musu ya sasa yo likamba bosa ni na. Yo tikali uzo kanisa komi ko sumuka. La musu sasa yo likamba bosa ni. Pusa na pemene sendeko. Omoni opesenga kanda mo makasi. Mais ya ona yo yebisa yo mbala sima ko bandela so eloko salaite. Mama zomba. Ah, donc ça mabe limbisanga. La musu pa ko senga bo limbisi. Pour ça c'est facile tu parles banoka limbisanga mais surtout ça bana nzambe
basengo bolimbi ou pas et ça est le lote et ça toi mutalobi no pardonnenga ce qui mutalobi afandi na epeka ani et ça na ngolo lote tant que biso yo poko se ngolobi kamba la sima ko sala so lo kwa nete sili na tiko yo le ya kangana yo ba ebisi biso ke ba tongi yo ba fingi yo le tozo akanda wana ale tozo akanda tu pose okomi kutu non pas moto apesi okanda te kaka place ovandi yo bando finga payer au bandolo ba mabe pe na kombo na ye donc partout na au baby sa environnement nyonso sika boza au baby si yango ndenge sali awatala ye boye ata sans que oke ko contacter si ko yepela mutu mususu pa ko zala wana commissaire atala kinganda lobaki no boye ya utala teke ye pasala ke mabe obi alobaki lokopesa yo kanda mbala moko là yo koma abi ote na ko tuna ye là so retour au rezoa et on let yo pedao babi bien que o azo silika aza Alexa o silika direct aza Alexa abuzo banaye donc ngana yo to la qui c'était que to za bazoba ngana yo to la qui c'est que to za ba champion ce qui va lobby no likam aigle taka aigle ndenga za likolo aigle za na ta ya occupé les gros de te akeno asa ata occupé société akena wa soka yelo ba ko kita na se soka kiti na se et ça que pour ado da ya akeni na likolo ke olien wana kombo sorry même andeke nyo soka to ba ke ba o batambola likolo basa tina bino ba poza na sete mais ce qui yo so surmonter biloko nyo soto wana et ça ko ba yebisa biso ba neto tanga ki awa babi Jésus na Timothée na 1 Timothée 2:8 bah oui c'est la colère c'est la raison pour laquelle Jésus a enseigné que les cas échéants nous devions interrompre notre prière pour rétablir des relations de paix avec les autres. Est-ce que tu comprends de l'eau ah, la colère est un esprit de dispute, de plaisance à Dieu, mais cela rend aussi la prière difficile. Mais ce qu'on a continuité, c'est la raison pour laquelle Jésus a enseigné que les cas échéants, nous devions interrompre notre prière pour rétablir les relations de paix avec les autres. Donc, nous avons dit qu'il faut stopper en prière. Poto kende kubongisa relation yanga ya ban yona moninga poto zonga to ko sambela là to zo sambela na bakanda na makambo na amertume prière ezoko maté ezoko ma difficile to comme ça prière ma casse or que ça simple là balobi ke David ezoloba ke j'ai la joie car on me dit d'aller dans la maison de l'Éternel to ko sani to ko sambela nazane sengola balobi na ngai ke na kende na ndako nzambe là vous qui ne prière ni sengo donc nous connaissons Bible il faut tout ça avec joie qu'on ait l'église na sengo qu'on t'a offrande na sengo qu'on t'a dîme na sengo qu'on t'a action grâce na sengo donc balobi soki uzani sengote oyo kotia donc nzamba zo ko agréer ngote mais là kaka mukio ezali loko femme wana ayaki na mbongo mukie les razaki na joie ayati ba greya ki abattu so bakina mbongo te ba greya ki po batala ki disposition motema na to longo la kanda zo mema biso na lokote kanda zo mema biso na lokote kanda ezo komisa prière difficile. Est-ce que tu comprends les locaux nzamba zo ba soko za na kawana il faut to kende na to stopper prière to kende to bongisa à la prête aux zonga to ya ko continuer ko sambela musiku ngana yo leto silikaka osa kanda oso ozala mutu moko kagina motema aloba ino loko mo sepelisa ke to zo kanda osi kanda no tira motema oso kende na yo pe l'église là OK o tie pe offrande mais kutu nzamba zo ba stopper prière na yo combien de fois ko tambongo ba bi soko ko tia na mteke no bongisa biso ba to yaka na kanda na ona ndenge zaliwa na oye yango na to zo sambele belé to sambele belé ngana yo to zo résultat te to zo kanenza mbazo yo kate mais disposition motema na bisezani
tout ça semblant na miso nzambe wana eza biso mais nzambe mutu moko ta ko sa conscience na ye conscience c'est Dieu lui-même. Faut to yeba eloko ni do to longola kanda na kati na biso kanda zo sala ba dégabele kanda zo sala ba dégâts ebele surtout tali mutu nyoso to na bomo na ye toute la définition sous la kanda la colère. La colère est un tempérament impulsif ressemble à un feu incontrôlé. La colère est un tempérament impulsif ressemble à un feu incontrôlé. Il peut tout brûler sur son chemin. La colère divise, pousse à prendre les décisions hâtives, source d'amertume et de culpabilité. Talakanda. Moni kanda elo esa biso. Balobi kanda. Ezo tinda biso so pousser biso to zo ba décision moko hâtive. Kanda ezo diviser. Kanda ezali source ya amertume. Talaka bololo amertume. Bololo na kati na biso. Mabe moko boye na kati na biso. Et des culpabilités. Talaka ne kanda iso sala na kati na biso. Mengana yo tozo sambe. Le tobi tozo simba Bible faut to comprendre mambo. So tozo ngi na Bible. Talaka ye. Talaka ye na Abel. Tala kanda oya zwaki na ngole ba greye. Ba greye offrande ya ndeko na yo. Ce qui va greye offrande na yo te. Ba greye ya ndeko na yo. Donc yo moko fusi banana ko sepela. Ah, nzambe. Ah te. Loka ndeko na ba yanga ba ata bandimi te. Mais ndeko na loka bandimi. Ah na odembe na simane. Loka nzambe la opambola mabota. Nzamba ko opambola mutu moko famille ya 10 personnes nzamba opambola mutu moko. Na kata mutu moko wana batu nyoso to wana nefu ba ko bénéficier na grâce à mutu wana. Donc batu nyoso ba ko bénéficier na grâce à mutu wana to uti na ba Afrique to yebi. Soki yaya sala bandi mo musala mo aso sala na yemo musala na boye asala mo standing na yemo ko boye ndenge na ye. Mo li papa mo blues mo boy. Soka tika na hotel ya sato memi li papa no la choke. Poza nango. Ponza mapamboli azui. Omoni teke yo po biki na sima wana. Ula choke na ngole zongisi. Ova na yo. So batuni awsa le hotel. Oso la dila o zongisa okay na bongo za famille. Mais siko tala kanda. Tout ça dans la Bible, nzamba prévena ki ye. Nzamba yebisa ki ye. Nzamba eyapeka nenga yebisa abiso. Ayebisi kayen. C'est tout à l'heure na Genèse 4, 4-7. Donc, nous avons dit, certainement, si tu agis bien, tu relèveras ton visage. Et si tu agis mal, le péché se couche à la porte. Et ses désirs se portent vers toi. Mais toi, domine sur toi. Nous avons prévenu. Nous avons prévenu. Angèle Keba ma béo ezoya, mais tellement vous avez la décision quand les apana yo. Ozo mo la faut ça les doko ça. Après venez kayen. Albina ye. Pona nino comme ibuli boso tala albina yeso to keye plus automatiquement likolo. Albina ye pona nino elongini za nesengote. Pona nino elongini comme bongo. Mais yebaka eloko linko sala ngote ma be eza déjà la porte na yo zawana. Mais yo surmonter yango. Mais ngalo to surmonter kandat. Ba nous prévenir biso. Tout c'est monté quand la colère. Tout est bas l'eau ni colère et bota katina biso. Colère et bote sengote. Colère et bota ma bé katina ma bé vedi ma bé et gars ma bé vedi ma bé na ma bé. Biso mutu tala na okande lo ni salaka. Na katina batu. Toke ne peut toujours pas ina. Yo pe mutu opesa batu kanda. Yo pe mutu oyo opesa batu kanda. Ba bi même malheur. Scandale koya mais malheur na muto oya akokomisango oye olekela nzela nae isa ndenge moko yo na vi na yo ozoya ka popesa batukanda po muto wana silika muto wana asala boye mais yo la yo zozwa kanda ofinga obidi balobi bien ke muto asilikaka
alakisaka liboma na ye la yo ozopesa bato kanda yo ozokanisa nini mpenza na bisiko oyo ovandi yo nde moto ozopesa bato kanda wana osumukisi mutu osumukisa mutu la yo sikoyo ozwa kanda mutu biso tozanga batipe ebele mutu oyo bazokofanse na yo mutu baofanse mutu oyo baofanse na yo ofanser moni nde ezali omona yo ozwi kanda pokoma pandeko na yo ate eloko na sepe nango te obandi ofinga obandi kofinga obandi kokitisa mutu obandi kodiminue ye biso sikoyo biso mpe ata tosimaka bible oyoka kaka lobai boye sans contrôle yo po ye tamona nzoka nzambe azoyebisa biso amwana vengeance amwana rétribution vengeance eza nzambe po tala kaka le yo oyo kozongisa elokwa nayebi te lisaso moko nakopesa bana na biso le bakenda na classe omoni bana mindele batumbola bango basalaka geste mbala moko azongi afandi mais soko bana na biso l'air ya korépliquer ekomaka professeur famona donc le mwana nasalaka geste moko très rapide esila vani na ye soko oyo biso mena koya mobimba na ye po aya abeta la akobeta baote abundisi mutu oyo asali boye nzoka mutu wana mutapesi ekana ngana yo tosimba bible tozokende église tozoyoka nini tozosaisir nini paka na biso eza nini po bible ezoyebisa biso ayebisa ekaye mabe ezali wana ekomi na porte na yo yo surmonte yango osala eloko olingi osala te mais biso soki ozala kanda ta baoteya yo mongongo nzambe elobelelo te elobela yo eloko te tokoki kokende nano na nini na proverbe 30-33 car la pression du lait produit la crème produit du sang. La pression de la colère produit des querelles. Est-ce que tu comprends le logo? Moi, je miliki. Miliki. Pression ya miliki. Miliki, là, tu as et comme ma crème. Au moins, il y a pression, il y a nouveau-né, il y a robota. Il y a robota, moine. Ils ont makila. Pression et colère, ils ont produit des querelles. Donc, kanda, et ça, l'ango est l'eau, comment on m'a la montée dans bisobat. Et dans la vie, dans bisobat, tout aussi ma Bible. Dans bisobat, tout ça, dans la carte, il y a bota. Kanda, ça, et l'eau, comment on m'a bé ma casse. Faut tout l'ongola, et l'eau, tout l'ongola, puis la kanda, la vie, la biso. Faut tout l'ongola, kanda, la vie, la biso, et bote, la biso, de l'autre côté. Tout comme, t'as la kaka, osa la kanda, osa camarade na yo, osa une bonne relation. Ndeko na yo, ufingi ye, utongi ye, ulobi mabe po na ye. Eza batu misu ba sipota biloko wana te, eza batu misu ba sipota na bango. Oko ufinga. Mais siko ulobi na ye, la otala ka mbala moko. Te muto te ngana to coupere sute. Po loko azali na ye, aza capable ya kufinga ngana niveau yo. Te oyo soki to continuer relation na ye et o bota so lo mususu. Totika relation o bebisi relation na yo destiné na yo tozonga na na Bible tala Bartimée so Bartimée zaki mutakanda webi kalinga mona neti Bartimée so zaki mutu ya osilika loko ngana yo ndeto silika tala kande ezalaki azoganga yeza na posa azuki Jésus wana azu pusana po aloba ayoka payer mais batu bazo bousiete atike biso kelele yazo ganga mais atala ki habité akobe aussi boni ko bino bozo mona aboke de peka akuna atika la fandi na ye na bo ya nzela senga abo atala lo bitango ekoki ngafona mona mais full name manako uza atika bo opekisa ya ganga te Jésus fils de David Jésus talibo
wana mutakati wana yama solo akati mutakobenga kombo ya mutayelinga bien obike l'âge eza lobi na ye ke Bartimée o kaka fulu Bartimée bazobenga yo Bartimée bana omona te fulu mute conduit yet bolekisa ye bazobenga ye bango ka fulu mute lobaki na nini fulu pe ko pese so kanda biso siko so tozo so kanda na likambo omoni te ke tonga to soki o raté destiné na et ça pourquoi Bartimée so Bartimée so kanda de bato babande ko booster tika makelele ko lobate boy atali suna disabilité ça qui na ngomi so mona te ba bazo mona Jésus alga tika azu kanda bakende kaka basa nini bakende kaka ba bazo mona matala kite alanda kite ko ngana yo to landa te po bat balobi to landa te po bazo sala boy so ki puta lobi yo continuer chemin avec Jésus. Continuez chemin avec Nzambe. Continuez kande ça va ba ba biso sengo. Babi nini pression ya kanda. Et bota kere. Kanda talaka. Continuez tela na yo. Nzamba so prévenir biso ke eloko oyo eza mabe. Isi loko ba prévenir biso kanda. Ça ba exception na Bible. Ba bisi nani Caïn. Ndenge ba bisi Caïn, ndenge Nzamba oloba na Caïn. Ndenge penza mbaloba na biso. Angel keba eloko oyo tika ngweleka. Te Angel ndenge azana ngona motema. Si akoko kisama ko sala la poisongi, okomo regretter. Mais Nzamba zo yebisa biso alobi ke keba mabe na ndako me yo surmontango. To ko surmonter mabe te, to surmonter colère. To lungule loko wana zo bomba bana ya mebele. Ils ont bombé le ministère rebellé. Ils ont bombé banzela ba destiné à batu nzambe rebellé. Faut tout lungula kanda. Pour nzambe loko nous surtout azochaka joie. O sengi na nzambe, ozui te sepela. Ozui sepela. Na do ba pesi yote za de na sengo. Ça porte distribution motema mutu na pesi yote. Oko sepele sengo bondeni. Soki na pesi ye. Ozala so na sengo ya roleka. Yo soko zuite ale okangi kanda nzamba pio ndeni nzamba pesute to ponsemite mana biso to bike moko somi bale basangani nzamba za te to foto za na combien encore yo za kanda muninga na mote molingo limbisa ete wana kanda na epenza so mona ka yo kaso mukole ko pesa na opesela e soko bo vandi église moko bo sangani bozo sambela ale nzamba opesa bino neto kanisi est-ce que nzamba ko opesa biso est-ce que nzamba ko exaucer prière wana motema kanda e umema biso nil pas tout le monde na kanda kande bomi ba famille ebele muto azaki na abali couple bazaki na mwana moko mama komi na zemi akomi so na zemi akomi na zemi deuxième mwana baswani na mobali na ya pesi kanda rubine mabe azela na olaxio akalongolizeni alongolizeni wana azongi na ndako la babongisi esili bavani ba continuer azobota te siko zongi supanza kanda kaka oya zaki nango akalongolizeni abomi mutu siko azongi atikata na mwana moko siko komo ozongi lisu nzambe wana nzambe talanga inde na zaliawa na sana besoin mwana talaka bakosenga mzoto tosenga alofandi pe n'église za kulela obi mo nzamba ma misu na biso lobela na nzambe lo te mais talaka kande lo kamukie kanda eye mbala moko a réagir direct asale okwa osaka mais tala oyela kenasi to longola kanda na kati ya milliers ya bana na nzambe to longola kanda na kati ya église to longola bakanda envers les autres to longola bakanda balobi nza balobi bien que to longola to stopper na prière na surtout que le bongisa avec les autres à la prêtre zonga yo osilika pamba yo pesa baninga kanda so balobi yo ozo silika pamba mais sikoyo ila yo zo likamuka ya muke osana kanda osvandisi kanda na ti osisa ko finga batu mukilumba la osisa ko finga batu ala après kanda ne komi apaiser so saliba deka mutu muso atali obo eza batu misusu baza large oko finga ebo atali bon toutefois pe bon
toujours sambela kaka alekisi mais ça aoye biso ke bon on a salé daté mais ati au contre mais otika o coopérer lisuti suko loko mo malamu so yena nzela mutu wana awo pesote ko ayebi uzanani lamso ofiki pe yeto finga mutu mususu me ya moni ne ofiki mutu wana sili atalika oyo pembe na ngasute na musika bangi yo kanda balobiki eza buzoba to longola buzoba wana kati na biso to longola buzoba wana kati na bana nzambe to longola buzoba wana kati na biso bato osimba bible to longola eloko wana kanda zo botela biso eloko te tala kain après avoir ko boma ndeko na ye nzambe ayebiso na prévoir qui déjà après ayebisa qui déjà que mabe est comme na porte na yo mais yo surmontango akoka surmonter ta vandi pena memie ote tokei akei na eti na champion pour mai to tala ka kande ko umena na nina boto kanda zo yebiso kanda ezali ozomona ke colère comme nerveux là on comme nerveux yebaka pe tension azolanda na sim tension wana so pesa attention sur la chance secret pe pembeni kana yo secret soki nyonso to ba sangani na bomoko bedi ba pesio AVC aussi stroke lelo so komi cloué na mbeto nana osala musala oyo sala bana na yo nana obokula lelo so komi cloué AVC osa so le monte o komi na problème na brain là o komi na problème wana osa lelo oni tala kaka siko position na pa mobali na yo yo bika ba khola ba mama na katanda mama ko kota bokuti batu niyo so bafandi mais mama so koti ka boye utalo eloko pa olezate na début mon kozilo so mafuta boye moi nini utse osangi so sali bula opisi bana balena mamu kopeleki esaka yonde mutoko osala mutu msute mais sikoyo là sikoyo yo zate oza kulutu ya baleki na sima pe ba otailaka yo so lelo yo zi eloko alikola kanda okomi cloué na metu ba ko ba ozela aide yo te pana sikoyo talaka pasi opesa sima na bana na yo nana otika obokolo tala tolongola kanda pardon tolongola ngo pardon no senga to bana ngai pe na kanda makasi kutu mena silika na reta mais nyuso ya kanda la rekoma isala dégâts donc ce que na ba nindo travailler à maison à maison so ke bino kuti place msusu boy ozo kota na ropongo po komana le sika mutu oyo yeli asa uli ka ba voiture uli ki ba tete ya Audi ba tete le ka ba compresseur pe o komiti ko leskazali même ça makasi kutu ya fungola ndakute fuzo fungola po fungola nda biloko wana nyoso tu azoko utiliser ngo soute donc ne ya komi cloué na mbeto aozela liwa o koti botali biloko nyoso tu pisi na mawa mais eloko ni awa sali stroke sali AVC talaka lelo yo sali AVC position na libota na tala passe au pesa batu kombe ba vivre po yoza tolongola kanda bana nzambe la colère est un tempérament impulsif ressemble à un fait incontrôlé. Kalakakana. Au père de pédale, nous finga pour siliki. Là, pour se ressaisir, et comme il est trop tard, malobo yo bimisaki, et c'est qu'il y a, et boumio. Moutoussou sur le cas, binisse le bongo. Oh, puis yon a yeza sauté. Atali ka bi na boy mko mswa finga ngalisu osangi o lokorosa okorosa lemsu kopa msale yebo te yete po loko asala te afinga yi intel afinga ki yete intel modela afinga ki yete moite eleki yo talo o ratelo mo mutwe toti kamamba osilika kusilike mema biso ni pa osana kanda ya muninga na benga ye Postolola mama eloko olobai nanga na sepela na ngo yepe na bunzambe tout soko poussa ni pas mutu boza bino mbale soko lobi na yo ezakati na yo en tout cas face à les censés pour à repousser
au moins carte à son on va qui se peut que ah maman limbisa et papa limbisa si les besoin compromis si les pour vendre na yo mais yo peut aussi les kamozo gérant les kambu ba gérant ba confortango pour nous zola solution les kambu faut confortango à l'après bon les kambu bimi ah teza ki eloko boye abo bozi solution que so les kambu bon les karabozo gélango bozo bomba et bota que lo moi ya bien na kati ta moyen na biso tala kaka lelo yo yo ndongo za na kati église ozana lelo yo ozala na kati église tala ba poste za ko occuper tala ba département ozo sala nkolo ne likambo kanda futo longolango tala Moïse to kopesa na biso totolo bana to tala na biso to sim Moïse ando solo na Nzambe il parle avec Dieu ano sambe na nza abana ko solo na Nzambe mais zaki na mukolo moko Nzambe ayebisaka okota ta promesse likola kanda tala kanda ezala ngana yo to longolelo ko kanda kanda ebotela biso lote na ko pesa exemple nga moko yanga moko nanda kunanga jeune fille nanga akendaki bona ba Christmas zaki akei ba binika na aux environs banota bona quartier na ba camarade na ngambinde akebo ya moni mwana ya voisin na biso ba melise masanga alangwe dusko alangwe sko kuena mabele donc siko basala ba ndele kande bazalaka ya yebo yebika poso azali africain oh atele me o kingandit bakomba batu na media boza manamke abi me o kingandit oh mais boni bosale ba bandu sala nisa so tsapo ba bango nyoso ba yebani baza batu ba otanga ka école moto yebani alubandi kolobana abite yo ko sala boyete boy basala siko abandu o me yo zo sala bo abandi pe kolobana ye siko wana police pa moni atupma aye wana problème nini police amoni ote siko abandi kolobana ote siko yo fo benga boy siko ye mo kwa zaki na initiative na abengi na ndako la abengi na ndako abengi para biso abengi cadet na l'équipe petite ya na ye alobi na ye ke no kende yebisa mama na banani oyo nani azali awa boy aya kala te police la ye wana ote benga il faut benga pour siko ya kanisi police akanisi ke bazalaki na ye OK yela ka moni bo alingi a aider siko police ko il faut benga boy police yo bika police ba garde ko loba na ye mabe bo yepes ko otaka police bo ko répondre a sili ya pas zongi nanda kusuka zongi nanda ku esili ka pesili na ngoza kina ba décembre janvier comme si on a un téléphone à mon abenginga et ça quoi net biso na kisasa akufunda azui numéro abengi na auditorat est-ce que basami ça ba police abengi côté ndenge sali awa sala kinga boye aloba ki discrimination et talaka ba mona ke jeune fille mo ya noir sikoyo affrontement na garde ba mona ni ye ya zoloba eza vérité donc faut pas que acte ko samba una place wana. Donc, ce qu'il faut pas que nous sommes le roi Zaki underage, fallait ça à 18 ans, en février, comme ça en janvier, et si mes parents ne assigné, donc assigné par papier wana. Là, ba benginga, Nathalie Mungabi, oh, na bisi femme wana ngabite, pesanga 10 minutes, au rappelinga. Na tuni ngabini, ouais, na kini kufunda, posela nga boy, asikana kanda wana, le long basala ki. Mais yeba kiteke, après wana, dégali ne koya. Na bisi tala. Tout ça kabanoa au moins adresse oyo so ba fiche na police ko ka c'était ndenga osala wana ataka batu ba osambisa bien mais ba zamuté malamu na yote et otita la kara eloko nyoso ko lekata ya ki soki ba moni kaka mutu moko ya adresse a terminer loko wana ba condamner directement donc et ko sala et osala dégâts na ficha na bise jamais osala ko kabo ote be bona nini ya ko hotel malangate agangela kinga abona lo balanga boy yo kisanga soni na miso ngabite ça le côté kangami yote à la presse nani soki juge soki nani ayo inspecteur ayo rappelenga alors bina ngana bisenga habité ezaki ya mwasi ngabite problème ezate bolongola no plainte wana nini te bolongola obe lo police wala bana abina thank you ma'am to abina thank you ma'am obike tikinga ngabe moni eloko mo pasaki na kanda ayebite ke kosiliko ya siliki na fitir nde et au sala dega ayeba ki angote mais ayebi kake donc na siliki po ya salinga boy tous dans la maîtrise de soi bible senga so maîtrise de soi to kita
to longola oyo eku sangisa biso kimia na bomoi na biso to longola yango na bomoi na biso to ya to yokana bana nzambe to longola kanda ebotela biso eloko te tokoloba omoni na kokutanga la Bible na komanda baomi quand nous sentons la colère monter en nous, cherchons à la cause, réagissons-nous par désir de corriger une situation mauvaise. So quand désolé qui là yo, tout ça, besoin mater là yo, tout luka cause nango, tout arranger nango, tout luka cause nango, tout arranger nango, tout longola. Et le Coran na kati na biso. Parce que ceux qui demandons à Dieu de nous aider à contrôler notre tempérament, à canaliser nos émotions. Chrétien émotionnel. Biso toza ba chrétien mais émotionnel. Ceux qui kali kaboko lio émotion ba mo pesi okanda obando loboko loba obosani kutuke oko sala oko recourir na Bible oko tanga ta Bible otanga ta version so kande leki ozo ko maîtriser te bana oyemba so kande leki tsanzembo moko okolingaka obali ko adorer so kande leki umuni obi te tsanzembo la ozo yemba nzembo wana esa kwa peze yemba kango yemba bandela ko yemba adorer donc lukaka nzembo moko bien oyemba ka atala ki juif tie kaka donc oyoka ka message wana eko kwa peze pe colère la biso poza ki na kanda moko pe kana kata nzembo omona pozo lo moko e hôtel misayo. En tout cas peuple de Dieu sepeli mingi. En tout cas, les lois reviennent sur les Bolsonaro pour nous croire que biso ngana yo moko na moko azwa pa. Oh nyosa olandanga abonde la pe pona ngel. Abonde la pona ngai ke natika ko silika. Donc te na silika na reta rombo te nyosa za kanda natika ko silika. Na pesi bino pe nini. To bonde la ngabe obonde la bino pe bonde la pona ngai. Na bandi émission na biso lelo to soki awa tango ekoki yo muto silikaka otika tango ekoki to longola o ezali kopesa nzambe lokomote kati na biso tango ekoki yo chrétien émotionnel émotionnel faut au stop émotionnel yo faut canaliser tango ekoki kolela na biso epese sengo to fana kate so bondela nzambe obongisi na muto za pembeni na ote osaka na kanda na ye me yo soke lo bondela so bondela ni osana merci kanda kata mutezo sa elote tala soki oso koi na tension oso bandi mbuma moko ko kasete ko ozonga na zero okoma na mibale okomi na misatu okomi na mide te fo baksa bakomo bakto ba dose tala ka yo mama so ba peso ki sa tension eza po ozo a répondre lai sikoyo bana. Tala, frères et sœurs, papa, maman, ana bilenge, biso nyonso to longola eloko wana, ezo bomela biso ba relation, ezo bomela biso, ezo stopper destiné na biso, ezo longola biso na face de Dieu. So qui balobi bien que, so qui demandons à Dieu de nous aider à contrôler notre tempérament, à canaliser nos émotions. Tout ça dans l'ensemble, on est surtout. Et là, comme nous sommes tous dans la vie, tout ça n'a pas d'ailleurs. Tout ça. Et là, comme nous sommes tous dans la bien que, ils ont un peu de faveur na, à on dit, ma, pour attendre, on a peine à zana, ni na salé là yo, mais l'ongo la kanda na. Moïse a parlé avec Dieu. Moïse a demandé qu'on solo la nzambe. Boye ngana yo kutute. A solo la nzambe. Ala ye a même message à yo pesa. Mais ta la kanda na. Ba ebisi na suka nza ba ebisi ege okota te pomiste ko la kanda bonga na yo to longo la kanda e botela biso lo mote to senga kana nzambe to sela la ko do nzambe asan la aba colère riche bonté to senga kana nzambe pini nga kotata ya riche bonté miséricorde na yo. Mais tout le bio colère nzambe mutu mwalinga ngote kande zakanda noto tika kanda e bote la bisino côté peuple de Dieu na bana suki awa bande ko nanga na banzi nazo loba abo oyo nyoso tu ayebi ke akorija ngai so na lobila otala benga nga kombeli ngai ni box kombeli yo be ko makate ko makaka
te atala koto o lobi boye koto sala ki boye mbala sima sala boye ezaka esengo boyebi ke lobolo bananga esala nga bien la boyebi sanga ibutuna bo komela nga esala bien la bobenga nga te maman Gel tala sœur Angèle tala koto lobaki boye boye mais ezala bien ka ndenge bino nga donc nga iso naza apo bino boza so bino botala bino ngote dans sala nga permission te donc on sala pona bi bien ke ezala batumo ba otala ba obenga nga ba bisanga eza bien na longola boye na longola muke mukela boyebi sanga wana ezokende be malamu donc va to vanda boyete o vandi po boost batumo boye o po kitisa batumo po humilier batumo po frester batumo télévision de to yebisa batu tango koki kolela na yo estupé ko sekezo sika tango koki yo mto sili kaka otika gai kombo na maman Gel na sambela kana Ers Menusé Ers Island to za pena famille Ers ezala à Londres to za pena ba pasteur to ba département to za na pasteur Titi azana prière ko banda lundi de 5h lundi à dimanche dans 7-17 de 5h à 6h donc une heure du temps kaka donc une heure du temps pam un mot ça on la libo surtout que on loti bien te on la muki ala po sambeli on se ko la raté ce ko la muka na on est l'autre côté on la muki ka on se réveille à 5h on la muki on kumbisi ka nzambo continue na prière so prière ici on kangi on la lina on continue pongi tozo pambolama azo béni peuple de Dieu de lundi de 5h à 6h bon vendredi pas aller de 22h de 22h à 23h une heure passé maps de lundi p azali de 22h à de 22h à 23h parce une heure bon dimanche p azali pasteur Rimba de 21h 22h à 23h ça une heure donc so continue lango aux ala béni en tout cas tu peux signer sur famille Ers mbote tu peux se battre sur mbote na pesi battu sur bolanda mbote en tout cas nzamba pambola bino na yebi ete na za awa po bino boza so bino boza te ngape na ozala te na pesi bino mbote belé en tout cas na lingi bino boyebi bien Angèle so force ya Angèle ezala soki sika battu baze belé nde seko na ezala wana ngaso na kuti battu belé na sepela donc na za mutu fo na za na kata battu ngona na pesi bino bye for now.